Il est là, il est là. Qui il est là? C'est Dieu. Dieu est toujours présent. Lui qui est le créateur. Yenda Asala mokili yango. Asala pena Congo. Zela zela kokata te na ye. Lelo tozali bongo le 4 février 2024. Komi pe na sanza ya mibale. Bandeko na ye to solola. Ndenge na yaka. Yango nalobaka vanda. Lelo na ye okabela okaka sango ya mboka. Mbutu. Mboka eza bien te bandeko tozokende wapi. Ndenge na bandelaka bino na oyo etali makomi na biso. Totali bongo na makomi na biso. Yoka makambo mabongwani. Mese nanga apusani pene ya Kinshasa. Président Félix abengisi nanga M23 epa oyo tokiti tolobi eza ya koinda na Goma, eza ya koinda na Goma, na mitema ya bakongolais. Kimi ezali te lokola lobaki na kangami nano na psaume oyo ya ba 5. Psaume 101 verset 7 elobi na biso, celui qui se livre à la fraude n'habitera pas dans ma maison. Celui qui dit des mensonges ne se tiendra pas devant moi. Ezama loba nzambe alobi oyo akomi pesaka na makambo ya ba fraude. Ye akovana na ndako na ye nzambe te. Esika ezali te bandeko, esika ekozala te na oyo alingi ba fraude, alingi ba cop, alingi ba mayuya. Esika eza te epa na ye nzambe, epa na ndako na ye. Porte kofungwamelaka ye te. Na oyo pe mokosi abengami moto na lokuta. Na bango nyonso na bakadi ya pemba. Bakobondela nzambe, nzambe akoyoka bango te. Bakobelela nzambe, nzambe akoyoka bango te. Nde maloba na nzambe oyo alobeli biso. Tobanga mabe, tolinga malamu, po tozwa esika na ndako na nzambe. Po nzambe pe ayoka biso. Mabende ekabolaka biso na nzambe. M23 de Kagame ont encerclé Goma. Ndenge toyoki. Bandeko boza kolanda. Lelo tozali bongo le 4 moko na yenga, moko na nzambe. Yango tobandaki il est là, il est avec nous. Ya zalaka na ye fidèle, biso bato nde topengwaka. Nzambe azalaka fidèle. Soki pe biso tozali fidèle, nzambe akobundela biso, akobatela biso. La justice de Dieu, yana. La justice de Dieu, yana. Ndenge mwana biso alobaki. Yango wana na bondelaki nzambe zambe. Lokola ya témoigner yo devant le monde ke atie mosapi na ye alakisi ke yo nzambe nde ozali juste. Nzambe longisa bango. Longisa bango. Maloba oyo yo lobaki na Matthieu 10:32. Oyo akotémoigner yo liboso na bato. Yo pe okotémoigner ye liboso na tata. C'est ma prière qui accompagne nos léopards. Voilà. Bandeko ba bolingo tomoni awa boye. Image yo bomoni bato yo boye. Bato yo boye. Bazali oyo balobaka ba envoyé. Batindami ya bamindele. Ba impérialiste. Nalobi bongo pamba te po bayebi makamuni ezolekana. Bango nde bazali bato bayebi makambo nyonso ezolekana. Otia oyo pembeni te o boye o nde boye.
ngai naza ko mona kaka pasi ya peuple, pasi ya peuple. Komona ba mama, komona bana, komona mikolo mibange na ba bule na bango biloko na bango ya bilanga na bataba ndenge baza kokende eza kopesa pasi. Bandeko ba bolingo tokosolola na oyo ekolekana na mboka ndenge tomoni makambo ekotambola na mboka na biso eza malamu te. Eza malamu te pourquoi? Parce que solo ezali te. Esika solo ezali te mbutu nde ezalaka. Esika solo ezali te mabende elutaka efulukaka. Bandeko ezali na maloba moko to pe bwanya moko sagesse moko ya bato balobaka ete ntango ozali mokonzi ayebaka komi batela komi senzela. Pona nini? Parce que bitumba to pe ennemi akoki koya kobundisa ye na ngonga nyonso. Elingi koloba ke ntango ozali mokonzi ya mboka ifo yeba ke bokonzi nazwi fo nayeba kosekirize mboka na ngai, nayeba kosekirize population. Nazali mpo na libota na ngai te, nazali nde mpo na mboka, mpo na nation na ngai, mpo na peuple na ngai. Peuple atie makanisi na ye nyonso, elikya nyonso epai na ngai mpo nayeba kokamba mboka mpo bango bazala malamu, balia malamu, bavanda malamu, basala misala, bazwa pe salaire na fin du mois. Soki pasi na nzoto ezali bakei na hôpital base soigner pe malamu. Soki moto alingi kokende esika songolo to pe baza na bilanga babimisa babiloko na bango bibule na bango na mboka po etekama malamu, bazwa pe banzela mituka ezala ya batransport, sécurité. Nde wana makanisi ya mokonzi tango azwi bokonzi, responsabilité na koyeba pe kozala na bamboka misusu, koyokana boyokani na bamboka misusu. Bandeko na ngai tolali tolamuki ndenge ezalaka epa na biso, sangwa malamu ezalaka te kaka kuna ekomi boye, kuna ekomi boye, kuna ekomi boye, kuna ekomi boye na lolenge nini. Bandeko na ngai nakolakisa bino oyo video ya muke Monsieur Nanga atindeli biso. Monsieur Nanga atindeli biso. Lelo na che image na ete kasi kombo na ezali. Bandeko na ngai Nanga amilakisi baye balobaki Nanga akufi. Yango na yuta kolobela bino ke verset oyo kolobela biso makambo ya bato ya lokuta bango bakovanda na ndako na Yawe te. O Nanga akufi. Soki Nanga akufi réseaux sociaux nde kopesa nano sango liboso. Bazwi bikeko, bazwi ebembe ya moto songolo kosambwisaka bibembe boye. Epai basoda na biso baza kokufa. Bino bokozwa ba image wana pona kolukaka kokosa. Moto nyonso akokufa. Na yo moto za kolakisa okoloba ke Nanga akufi. Ata tolingi likambo ya mabebo ete me kasi tokosa te. De likambo na nga yango wana. Awa bunaza koloba boyokanga malamu. Nandimeli kingandi te po bino bae boyokaka na ndenge o balobaka bi le contraire. Eza na bato balolaka kaka makanisi ya bato. Ndenge yo lobi boye, bango lobi, mama oyo, mama o mongala oyo. Oyebi ata teso na zanani. Oyebi ata ekolo na nga te. Naza mongala te. Naza muswahili o balobaka muswahili ya Kisangani. Naza mama ya Kisangani. Naza lokele. Mama na ngai musoko, basoko, papa na nga za lokele. Na ebisi yo ndeko
ndeko moko alobi na ngai mama oyo ya mongala oyo nalobaka lokola bangala ekasi toza basoko te biso na basoko na balokeli na bangala ba équateur tokangama te na masuwa tolekaka nzela moko na masuwa kolimisa nazomela mwa chokola ole bandeko ba bolingo ndenge nalobaka vanda tosolola nalakisa bino ndenge nanga amielakisi nanga yo okei kokota nde na M23 likambo oyo lobela biso malamu mpo biso tolingi Kagame te Kagame azolukela biso pasi akoluka balkanisation ndenge batindi bango tokomituna pe ndenge nini général oyo azali na Goma azali kopesa biso comment dirais-je koyebisa biso ke mibeko ezouta likolo ke bariposte te bango bakoki kobunda te bango baza na cessez le feu makambo ezolekela biso mingi yango nalakisaki bino ke bato misato oyo bayebi tolobaka baprésident nyonso oyo Afrique oyo bazali tout autour na biso bayebi makambo nini eza koyela biso mpe toyebi yango tokende nano totala video ya monsieur Nanga bongo tozonga. Vendredi au soir, nos forces ont pris Chacha et bien entendu les forces de l'Alliance servent déjà aussi ça. Notre stratégie est lancer message kwa chef de l'État. Tunauliza kama jusqu'à à quel chiffre de mort ndio benye balisemaka batakufa ndio bamalize hii vita batakufa na population. Quand ça devient une menace mu makartier za Goma, ça doit nous prévenir nous en tant que gouvernement. Ona bombe inatoka kwa adui M23 inapeze sana, inamaliza batu Mugunga, population paisible citoyen inakufa, et pourtant imechagula batu benye balisema banenda batetea. Tunauliza badepite, tunauliza raisi, mpaka tukufe bangapi njo mutaitika kukia kufa na population Goma? Quand l'M23 devient une menace pour la ville de Goma, si population tunasema hapana, ça c'est assez. Gouvernement, mutuambie ni nini inaacha hamweze kudeklare guerre na Rwanda. Jusqu'à quand Kagame continuera à cracher sur les paisibles citoyens de la RDC et maintenant, aujourd'hui, sur les paisibles citoyens de Mugunga. Leo iko ku quartier ya Mugunga, kesho itakuwa ku quartier yengine. Population ya Goma itajimobiliser contre toute tentative ya balkanisation. Parce qu'on se demande normalement qu'est-ce qui ne va pas pour que cesser les faits et endelee continuer jusqu'à cracher dans la face de la population. Ima mort na ma blessé yenye tume. Vous savez que l'armée, c'est l'instrument de la politique. Nous nous comportons en fonction des instructions du politique. On ne nous a pas demandé de venir attaquer. On nous a demandé d'observer les cessez-le-feu. Si les M23 tient à violer les cessez-le-feu, c'est leur problème. Ça sera vu devant tout le monde et au niveau international qu'ils ont violé les cessez-le-feu. Mais nous, de notre côté, nous faisons notre travail en respectant les instructions de la hiérarchie. Ndugu yangu, hii audio ifikishe kwa kila mtu wote kabisa pale. Mimi nataka niwaambie kwa sababu mimi mmoja wa jeshi la RDF ingawa nilizaliwa Kongo, niko Mkongomani. Nilienda mkisoda pale cha Rwanda
juu ya vita tu ya kwetu, ilikuwa nakuwa vita kila siku, mnaona mtu ndio nikaenjoy kujeshi. Sasa strategy RDF inatumikisha ni ya ubaguzi. Mkumbuke zamani tulikuwa tunaishi vizuri. Tuliishi vizuri na Wahunde, tuliishi vizuri na Watembo, tuliishi vizuri na Wandande, tuliishi vizuri na Wakusu. Yaani tuliishi vizuri. Hii mambo ya strategy ni RDF ndio inatumikisha. FPR Inkotanyi inatumikisha ili ya kuingilia watu. Juu walishashindwa vita. Basoda mu Rwanda waisha katika morale, hawana tena nguvu. Maisha katika morale juu hakuna silaha kubwa. Silaha kubwa hakuna. Kongo inazidi Rwanda silaha. Na juzi hapa wasoda waliogopa sana kuona Kisekedi, mheshimiwa Kisekedi Fachi alikuwa pale Bukavu akaongea neno moja ambayo inatikisa Rwanda mpaka sasa hivi. Na siku zilizopita drone ya Kongo iliingia Rwanda ikapiga mapicha Kigali, Kanombe, Gabiro, ikazunguruka mkigali fasi yote mu mabalaks zote za mu makambi militari za Rwanda. Sasa basoda habana morali. Hivi sasa kitu ambako wanafanya ni strategy ya kuingilia bautu ba Kongo, babaingilie, babapatie rushwa juu ndio strategy ya asperi na inatumikishaka. Inawapatia rushwa juu baanze kusema kudeklare ngo Bahunde walituia directeur walifanya hivi na hivi. Sasa mvita si kawaida kukufisha mtu. Mvita RDF inaingilia ile ya RDF ndio M23 inaweza ingilia mkabila ya kwenu, inaua ndani watu kisha inavitia kwingine kabila. Ndio strategy wanatumikishaka. Sasa naomba wadugu wa Kongomani basi ange kwa hii mtego. Na Bahutu Banyabwisha, msiangue kwa hii mtego ya kusaliti nchi yenu. Nchi yenu ni Kongo. Nchi yenu imewapatia silaha ili mpigane, mjigombaneko. Wasiongeze kubanyanyasa genzi walikuwa na waua mnona sisi. Mnakumbuka mna sisi jeshi la Rwanda inaingia Kongo, Zaire, epoki ya Mobutu. Baliua watu sana. Baliua watu Kichanga, bakaua watu Tongo, bakaua watu Karengera na Mugenga na Bambo. Ruchuru balimaliza, bali bazee Banyabwisha bote abako. Na bengine mu Bahunde, benye baliua Kichanga, bali baua kabamaliza sana. Baliua Bandande, mnakumbuka Bakatura Kinyoka. Sasa msianguke mtego. Naomba hiyo ndio ifikie kila mtu wote mu magrupe yote ya Kongo. Msije mkaanguka mtego ya RPF. Iko nafanya strategia ya kuwachonganisha. Juu vita aisha bashinda, basoda hawana morale tena hivi. Wengine wako natoroka, wako na jiripoti. Wako na kimbia. Wengine wamefungwa, wengine wameuawa, juu wamekatala vita. Wamegeuza chef d'état major juu ya kukatala ile vita ya Kongo. Juu aseme tunamwanga damu sana kila siku. Basoda wengi wameishia pale. Za Mushaki mliona. Suko isakuwa Suko inamaliza watu. Basoda ya Rwanda hawana morale, wameshaogopa. Sasa strategia ya viongozi ya Rwanda iko nafanya ni strategia ya kubachonganisha juu murudiane ndani, juu mko na nguvu. Sibalishino kukamata Saki. Unaona? Basi walete ubaguzi. Nilisikia audio ya mtu mmoja iko naleta mambo ya ubaguzi. Hii mambo ya ujinga sio vizuri. Kama mtu ule amekula pesa ya Rwanda, anaanza kuleta ubaguzi Mbahutu na Bahunde. Hakuna. Bahunde ni bandugu yetu, tuliishi nao vizuri. Tulizaliwa nao. Tulichangia wanawake nao. Yani tumezaa, wametuzaa ndani na yetu tumewazaa ndani. Sasa hii mambo ya ubaguzi isimamie hapo. Kagame hana dini. Kagame sio mtu mzuri. Kagame ni mtu businessman. Kagame ni muuaji. Kagame ni Hitler. Sasa nyinyi mwache kufuatilia mambo
ya Kagame hii anawashawishi vile pesa budogo bakusema unasaliti nchi ya kwako ambayo ina kitofu cha wazazi wako. Musisaliti Kongo, Kongo ni yetu. Mutie mkono moja na rais wetu Mheshimiwa Antoine Felix Chilombo. Musaidiane naye, musaidiane na serikali. Mtoe habari. Kwa hiyo yote mtaona kuko tatizo, museme. Hakuna nchi nzuri ya kuzidi wazazi wako. Sehemu ambayo ulizaliwa, nchi ya kwako imekupa thamani. Musaidiane na les soldats du M23 et rwandais dans les régions de Kibumba Est et Nord, où ils ont établi des tranchées et des camps. L'armée congolaise utilise une technologie de pointe employant des drones pour la surveillance afin de localiser les positions des soldats rwandais et des rebelles du M23. Les coordonnées sont transmises aux opérateurs de lance-roquettes multiples MRS, en particulier aux lanceurs Lockheed sur place, permettant des frappes ciblées contre les positions du M23 et des Rwandais. Ces coordonnées sont également transmises à l'endroit où les bombardiers Sukhoi sont stationnés. Une fois confirmés, CS bombardiers quittent leur position en transportant des bombes programmées pour frapper précisément les coordonnées fournies. En conséquence, le Rwanda a subi des pertes importantes, avec des rapports faisant état de nombreux cercueils arrivant à l'aéroport de Goma via des hélicoptères militaires. De nombreux soldats rwandais rentrent dans des cercueils reflétant leurs pertes dans la tentative du Congo de capturer Goma. Le changement de dynamique est attribué aux efforts intensifiés du Congo et à sa technologie avancée. Une preuve récente inclut une vidéo montrant la remise des diplômes de 10 000 jeunes soldats au Congo à l'aéroport de Kitona, près de l'Angola, formés comme commandos de guérilla. 6 soldats rejoindront bientôt la lutte contre les rebelles du M23 dans l'est du Congo, comme le montrent les vidéos où les rebelles se cachent dans les tranchées. Malgré les affirmations du Rwanda, le Congo connaît du succès. Les rapports de capture de Kitshanga, un village mais pas une ville, démontrent l'écart. Saké, une ville, et la ville de Goma restent non capturées. Quand on parle de l'Alliance Fleuve Congo, donc au cours hagiye, au cours Fleuve Congo cassé, donc imanutse. Aho hari ubururu. Okay. Ni territoire ifite kilometero kare 746 donc 746,651. Hakaba hafara abaturage miliyoni 35 n'ibihumbi 817,556. Tugereranije nalingi kolakisa bino ke parti oyo boza komona carte na biso ya RDC mboka na biso yango oyo bomoni ya bleu ezali parti oyo ba ennemi Kagame Museveni na ba occidentaux baza sima na bango pe na ndeko nanga basali ba biloko na bango ya ba alliance nini di fleuve wana boyokaki ba parti oyo nde bako pona bango deja ndenge baza koya bituma ndenge se bandi po bazwa parti oyo nyonso. Tango bazwi parti oyo nyonso Kongo ekabwani. Sikoyo ndeko yo zaka na distraction bozokanisa kaka ke Kongo ezali kaka Kisasa esika ovandi awa Kisasa yango oyo okanisi Kongo eza kaka oyo siko tango bango bakozwa oyo nyonso ekozala vraiment esengo na biso siko tokozala ndenge ni. Vous imaginez un peu tango toza kosala réaction ata moko te na tieli bino ba video bokoyoka ba général ya Goma lobi mibeko elobi bango ba réagir te bango bazaka na cesser les faits et en même temps peuple aza ko se déplacer soda azo sungata peuple te ko diriger peuple ko yebisa peuple que même communication peuple azali abandonné na ye moko
aza kotapatapa soko ayoki minduki masasi eza kolela peuple aza kokima omona wapi oyoka munduki ovanda sikoyo yo général oza koya opesa biso communiqué mais oza koyebisa peuple oyo kaka oza na ye wana to batindaki yo osalela ye mosala osécurize ye oza koyebisa ye te ke bokima te bovanda esika moko bokotaka na bandako na bino bovanda boza koyebisa bango eloko moko te sikoyo yo ozosalela biso communiqué parce que bato basaleli yo baaudio alors olingi kose justifie mpo oloba ke mibeko elobi yo okoki kobunda te bon bosalaka mosala yango mpo na nini but na bino ezali nini parce que peuple nde aza kosubir peuple nde aza kokufa boyebisa biso vérité soki boza na plan ya balkanisation yango wana boza kotika awa boye toza na Minova tala bato peuple ndenge azali kokima C'est la cité de Minova. C'est la cité de Minova qui reçoit maintenant une grande partie de la population du Nord Kivu. Et parmi ces populations, nous pouvons observer celle de Bweremana, parce que certaines sources disent qu'il y a des gens, les forces négatives qui contrôlent la route de depuis Chacha en progression vers Bweremana Minova. Si la route maintenant, ce sont des enfants, ce sont des détails. Les parents, vous qui ne connaissez pas la cité de Minova, c'est cette cité qui reçoivent maintenant les déplacés venus en grande partie du groupement Mufuni-Changa. Ça va? Il est 12 heures passées. Et le mouvement de population est permanent. Mais nous implorons les... bomoni ndenge peuple aza kobunda-bunda ye moko bozo comprendre pasi ya peuple est-ce que l'état azali mpona koguide bango mpona kolobela bango ke bokima te parce que bino bozoloba ke oboye bakonzi balobi boye sikoyo botransmettre mpe bamessage wana epai ya population parce que yo gouverneur wana ya basoda okendeki kuna mpona peuple wana soki peuple wana azalaka kuna te yo olingaki ozala te à partir ya Goma tokoki kotouche Kigali wana akolala lisusu na ndako na ye te akokota zamba asakana na bato mosusu me asakana na Fati Beton te mokengeli ya bakongole nalobi na Kagame boye asakana na bato misusu oyo amonelaka wana kasi na Fati Beton oyoki ndenge message apesaki alobi mabe te me sikoyo maloba wana eza na action te eza na effet te esali eloko te alobi alobaka kaka peuple bokomona video mosusu ya liboso na tiaki oyo ntango bombe ekweyaki bombe wana ye kozwa mikolo batata oyo bakomi bange toyebi situation na bango te ndenge bazali sikoyo eske gouverneur yo ya Goma ozwaki initiative ya kokende kotala bandeko wana bazokaki ozwaki initiative eske bazali soigné tozali komona ta te ke ba FARDC na biso bazala na banzela mpona koguide bandeko wana koyebisa bango ke bozonga eloko moko te sikoyo peuple aza kaka ayoki masasi akimi azali oblige akima tomoni ndenge bandeko na biso baza
kotelengana. Mais soda, mokonzi ya basoda alobi avandi na ye po bayebisi ye ke avanda mibeko oyo bapesi ye, mais azozwa salaire ya population wana. Salaire ya population wana nde aza kozwa. Eza mawa bandeko na ngai, eza mawa. En reculant, nous pouvons dialoguer pour stopper l'avancée et voir comment déjouer les stratégies du M23 et de ceux qui sont derrière cette guerre. Si nous faisons rien que la guerre, nous vanter de gagner la guerre, on ne va pas gagner la guerre pendant qu'on a perdu Bunagana, Mouchaki. Non, soyons réalistes, laissons l'orgueil. Il y a des gens qui souffrent. La guerre signifie des morts, signifie des blessés, signifie des déplacés de guerre, signifie la faim. La vérité congolaise, c'est quoi? C'est que aujourd'hui, il faut que la guerre s'arrête. Il faut que l'avancée du M23 stoppe. On avait déjà donné une solution à Kampala. Pendant que, au niveau stratégique, notre armée se réorganise, il faut empêcher que nous soyons ridicules aux yeux du monde. Si le M23 prenait Goma et que maintenant ils ont le temps de faire atterrir les avions à l'aéroport, entamer une guerre avec des armes lourdes, qu'est-ce que nous allons devenir? La voie pacifique doit toujours réussir. Elle ne rate jamais. C'est question d'être sincère sur la table des négociations. Toutes les guerres se terminent par des négociations. Rappelez-vous de la date du 20 novembre 2012. Joseph Kabila, dès le matin à 6 h, il avait fait une interview pour accepter le dialogue quand la vie de Goma tombait. Il n'y a pas d'autre alternative. Ceux qui sont là pour dire allons-y à la guerre, battons-nous, ils n'ont pas des parents là-bas, ou ils n'ont pas quelqu'un qui a faim, quelqu'un qui est en train de souffrir. C'est le moment de penser aux déplacés de guerre, aux gens qui tombent, à nos militaires. Épargnons le drame. Bandeko boyoki ndeko wana Magloire Paluku aza koloba ba video touti kolanda bokomona ndenge bombe kweyaki makambo ndenge bandaki tomoni bato baza débandante tomoni balakisi pe video oyo FARDC abomaki amasakraki bandeko ya Rwanda balelaki bamatanga bomonaki boyokaki sango oyo azalaki kopesa mbongo na ye atiaki en jeu mpona na ba M23 ye wana akufaki. Bandeko ba bolingo tomoni ba video mosusu oyo bato baza kokima. Bandeko kimi ezali te. Kimi ezali te. Bongo ndeko oyo aye kopesa toli. Kopesa toli na lolenge lokola bomonaki pe video oyo ya ye moko ye mei président de la République. Aza kosala ba déclaration na ye ndenge boyebi. Tanga campagne ndenge alobaki. Video oyo botali ya ndeko ya Rwanda azali epai moko Rwanda epai moko Congolais azali kopesa toli na Kiswahili azali koloba ndenge basoda ya ba Rwanda baza na makasi te pe balingi lisusu na bango bitumba te toyebi te soko azolobela na ndenge ya bosolo vraiment azoloba na ndenge ke kimia ifo ezala maloba oyo président alobaki ebangisaki bango kuna a partir ya maloba wana ba Rwanda bazalaki su na kimia te bazalaki su na kimia te Kagame abandaki ko mobiliser armée na ye yango wana za kopesa conseil dans le sens que toluka kimia ba kote nyonso toza batoyo tobalana tobota tozali bandeko biso population tozaka na biso na problème te ba politicien namba oyo batiaka bango na misala baoyo batindaka bango surtout Kagame lokola azali soutenu na bato oyo ya ba-occidentaux ba-américain banani bakojouer jeu mibale biso tozali kote ya koloba ke tozali envier
baza kobundisa biso pona richesse oyo nzambe apesa biso. Na ba richesse nzambe apesa biso bango baza na bolingo te ke baya ba investir, ba travailler, to gagner 50-50. Et pas la bango ezali bongo te, bango balingi nde kaka bitumba. Soki bitumba ezali nde bango baza ko gagner. Et batiki lisusu bitumba, bakomi lisusu pe ba balkaniser Congo. Yango biso za ko mobiliser. Yo Congolais ndeko na ngai. To longwa na distraction. Soki to bandi ko manifester alobi, makambo boza ko sala biso to yebi. Bato wana bakobanga. Mais lokola to vandi. Pona ko se mobiliser pona foot. To tene makambango. Pona ko se mobiliser pona ba malinga to pe malinga na benga na yebisa ta bino bongo na lingala na ngai. Ya kobina, ya miziki, ya mindule. Boko telema. Ba fali pupa. Ba fere gola. Banani. Boyeba kake. Soki mboka wana lelo ekufi. Boko koma. Po boso zwaki ba mbongo na bino boso somba bandako na ba miskili mususu. Me baboti na bino ba famille na bino. Soki pasi soki liwe eko kuta bango. Na distraction bino boyaka nango na ba moma ya boy. Boza même pas na makanisi ya koloba ke este kuna bandeko na biso. Bino boza batoyo mokili yo kaka bino. Siko bato yango bakoma ko utiliser bino bakoma ko utiliser bino boyaka bo distraire, bo betaka ba musique et pas na bango, ils vous font parler. Po tango bazo lobisa bino, bazo tia bino na nini na ba ko pesa bino comment dirais-je? Ba salle na bango wana minene matoi makanishi nyonso ba Congolais komi kaka kingandi akende kuna, kingandi akende kuna. Na balokuta na politique baza kolanda bino. Donc ozomona vraiment eloko bino boza ko sala. E ko pesa force na ba Kagame eza ko pesa force na ba Kagame. Dialogue ndeko aza koloba na biso dialogue. C'est bien bon dialogue. Dialogue wana sikoyo soki salemi to so perdre déjà Bunagana, bamboka nyonso bango bazwi wana bokozwa ngo lisusu te. Il faut bozwa ngo na bitumba. Pourquoi? Parce que but ya ba occidentaux tango ba telemi na katikati pona ko luka koyokisa ko kabola bino na makambango ba kabola katango ba mona kake ennemi asa s'approprier na esika songolo. Kimia basenga katango bayebi ke toyebi ke biso tozana no na mamboka na biso. Tozana na bato tozana Bunagana eza kaka na Congo, ba Minembwe, ba Masisi, ba Kashushu, ba nimboka nyonso wana eza siko ikomi na maboko na bango. Dialogue to okende kosala. Est-ce que to ko récupérer mboka na biso? Bitu na bango ezali dialogue ya koluka makambo mosusu. Ba balkaniser Congo. Na uti kolakisa bino na carte de wana ndenge basi ba dessiner parti oyo baza kolobela na munoko na bango. Et en même temps, baza ko vulgariser, ba koyebisa ba Rwandais alobi, tala parti oyo, eza ya biso, basa bongola makambo balobi. États-Unis nde zali na ba document oyo, parti ya Est ezalaka ya Rwanda. Depuis quand? Bango bakanisi ke biso toyebi histoire na biso te. Depuis quand? Alors que Rwanda nde ezalaki epa na biso. Kutu Rwanda ndaza na mabele na biso. Ndeko nani wechi azana ba preuve wana. Asalaka ba recherche wana. Mais lelo oyo boy, Minembwe kenda. Bunagana ekei, Ruchuru ekei, ba Masisi ekei. Ba oyo eko nini basake wana lisusu. Déjà Goma wana toyebi te lelo na lobby. Toyebi te lelo na lobby. Toza komona lisusu désordre moko entre Wazalendo na FARDC. Wazalenzo FARDC. Boyokani ezali te.
bawazalendo bakomi kokamwa makambo mosusu baza komona clair te. Bawazalendo baza koloba ke baza na armement te. Tomoni soda moko aza kolakisa ke awa boye bazwi sakete soki sakete bazwi te bwena bwena bwe. Aza ata na munduki te. Bakobunda ndenge nini soki enemi abimeli wana. Donc baza ko se débrouiller na ndenge na bango moko. Ebele na bango pe bakufi. Ebele na bango pe bakufi. Yango naza komituna kopona sukisa bandeko na ngai. Président Félix ayebi likambo moko. Président Félix ayebisa biso peuple toyeba parce que totika komitungisa. Soki azali pour balkanisation ou bien mission bapesa ki e parce que message oyo nga naza kopesa bino à chaque fois. Ndeko oyo aza na États-Unis. Ndeko oyo avandi nye te. Ndeko oyo alobi. Ndeko oyo alobi boy. Nakotiela bino audio oyo bolanda. Ce n'est même pas Kagame, c'est le président Félix Tshisekedi lui-même. C'est un agent de la CIA qui a été amené là au pouvoir pour finaliser le projet américain de balkaniser le Congo. Voilà son rôle. Voilà sa mission. C'est pour ça qu'il ne fait rien. Il a toutes les cartes sur les mains et ne veut pas régler le problème. Tshisekedi n'aime pas le Congo. Le président Félix Tshisekedi est l'ennemi numéro 1 du Congo. Ce n'est même pas Kagame, c'est le président Félix Tshisekedi lui-même. C'est un agent de la CIA qui a été amené là au pouvoir pour finaliser le projet américain de balkaniser le Congo. Voilà son rôle. Voilà sa mission. C'est pour ça qu'il ne fait rien. Il a toutes les cartes sur les mains et ne veut pas régler le problème. C'est ce qu'il dit. Il a sa carte. Il a tout ce qu'il faut. Il ne veut pas. Il ne veut pas muto ya lobby alingi te. Po ye muto azali na nyonso. Ndeko naza na États-Unis. Alobi azwi information na kati. Azwi information okuna ndenge ba américain ba tie wana mwana mai salabo ndenge tozo mona nyonso e comme lokola biso tozo mona ka théâtre toza kotala tokomi ba spectateur. Tokomi ba spectateur na situation bandeko na ngai. Ministre de défense oyo botuta kitolo awa boye ye akosala boye bandeko na ngai loko yazali mwana bemba wana za mwana ya oyo Museveni yena ministre mosusu wana boye kombo pe ekei lokola ekombo na epe za lokola na Museveni boye ibango na ye bango mutu bafungoli nzela balobaki likambo ya o frontière komi accès visa te okei na Uganda lokolo lingi pona makambo na bango ba plan na bango ya EAC. Félix a signé ba accord ebele yango eza komema biso lelo boye. Bozoloba ke oto soutenir président makambo ya zokende ko signer kuna biso tozoyeba yango. Siko boko soutenir président boyebi likambo ata moko te. Ba Rwandais baza ko informer bato na bango. Ba Ugandais baza ko informer peuple na bango. Oya biso bolobelaka biso te. Donc tozaka ba malangulu tolandaka bino parce que baza koyela bino guerre. Ezali guerre te. Ezali nde kaka ba film totalaka bino. Peuple congolais, il y a un ça ne va pas na makambo yonso zoleka na oyo. Mboka nini babundaka te. Mais tango ondimaki kozala président, osengi pe manda ya mibale. Oyebaka te ke bitumbe kozala pe. Kisasa eza Congo te.
epai bozowela baposte yango natiaki awa boye makambo ya baposte oyo boyokaki na banini bagroupe ainsi de suite nyonso kaka oyoka bango balobela likambo ya Congo te oyoka bango bazosala bacommentaire te ke baloba Rwanda boye bato nyonso oyo baza basuspect bayaki kaka kolukaka mbongo na basi 1.3 baza na likambo mosusu te oyoka bemba aloba eloko te bandeko na nga bino bokozala kaka aza modeko na biso mwana mboka ya modele oyo bandeko na ngai bokotikala bokokamwa na mwana mboka na bino bokokamwa na mwana mboka bokokamwa na makambo na bino wana bafanatike wana ya bamwana mboka mwana mboka nini oyo akipaka ata na village na ye te bino momituna te abongisi ata village na ye te me ake kosoma bandako na bamboka mosusu ake kosala makambo mosusu na bamboka mosusu azwi bokonzi kaka boye amibongisi ye moko ezali plan oyo bapesaki ye mwana mai mibongisa na yo tia na pembeni okosala kaka boye donc bao mosusu kuna balobi yo il fallait pas renouveler mandat il fallait kaka sala mandat moko yango wana baza koatake ye etali biso te na makambo wana me bo expliquer peuple ke botiaka peuple na kati ya baproblème peuple azala divisé parce que ezali but na bino ke peuple azala divisé bino boza na comment dirais-je boza ba bénéficiaire ya division wana na ba famille na bino bozali protégé oza na entourage ya ba armée oyo bako protéger yo mais population aza débadande c'est pas normal Nzambe oyo bino boza koyaka lobi bokosaka na bapasteur oyo bomanipula wana moto ezozela bino lifelo ezozela bino bandeko babolingo yo nano oyoka zelazela kokata te mama zelazela kokata te aza mama oyo azali na passion mama patriote bolingo ya mboka aza pe mosali na Nzambe aza kobondela mpona mboka soutien na yo eza mabondeli ya mboka pe osabone opartage bacommentaire na yo ezali mpona kosoutenir mpona kobakisa oyo ya yo ntango mosusu moto mosusu akotanga message amoni message oyo ya yo ebakisi lisusu un plus koyeba lolenge nini tokoki kosala parce que tozali na kati ya qu'est-ce que c'est peuple congolais azo comprendre te mais bango bayebi tolakisaka bango ke totiaka bango devant un fait accompli alobi makambo oyo bino nde bozali na source nango toza bazoba te basoda bazali basoda babunda te bomoni soda général ndenge alobi te epuis bamosusu balobi kaka nini ekweyaka gome ekweyaka liboso kaka na soda wana na général wana ayebi ndenge nini asalaka yango batindaki ye kuna omoni référence na ye moto akweyisaka mpo azali mutu na bango azali mutu ya Rwanda kaka bino bokoloba o armée ezali infiltré kaka bango nde boza konome bango kaka bango nde boza konome bango kaka bango nde bozo travailler na bango Rubero alelo akomi tokomi komona Rubero na bakiti kuna vandi na ba réunion na bango kuna ba réunion na bazolobela kama makambo ya Congo Congo ekomi insécurité moko ya somo na ba niveau nyonso eza na mboka ovandi boye bato baye kokotela yo yango baza koforme bango moko bomoni ndenge tata oyo akoloba na Kiswahili wana ndenge aza koyebisa comment formation wana eza kolekana ndenge nini ekokotela bato na bandako makambo wana ezalaka liboso na Congo ezalaka liboso na Kinshasa okovanda esu na ndako na yo te bato bakomi kokima na komine ya Makala bato bakimi na Mikondo kuna bato bakimi mais oyoka ata ministre ya intérieur likambo ata moko te oyoka lisolo ata moko te ya koloba ke bakonzi bazali l'état aza te na Congo l'état aza te
Prenez-vous en charge, peuple congolais. Asuki wana. Tokomi lobi.